Voiture kokanga da. Nasi nabandaki. Sikoyo tolingai tosola na bino moko. Olobi ke mosala eza te, bosala te, babengaki bino pendant combien de jours? 3 semaines. Sikoyo souci na eza nini? Soki bazwi ndako, bakopesa no ndako, bokovanda. Mosala mpe so eza, bokosala. Masa, kombo nani? Ive. Ive, yo souci no, posa no eza nini? Bonga mposa nga azalaka place ya kofanda na mwana, tobikaka. Posa ovanda kaka na mwana. Donc mosala mpe ozosala te? Mosala te, bama koteka mosala nzela makasi. Oza numéro ya telefone wana? Telefone te? Ozwanga kaka awa. Tozoka awa. Oza na place ya okende te, bolalaka awa na mwana oyo na bambula na mipepe kaka. Mwana akomi na combien de semaines? Aokende na 3 semaines. Est ce que omelai bakisi oyo bakomelaka mwasi so aboti? Esila. Osila. Sikoyo kolia na bino, bozolia ndeni? Donc vie ezoleka bino kaka awa. Ok, ça va. Bandeko baolanda bino, ngai komona nga kumu ntula. Bandeko baotala bino sikoyo, bokoloba na bango nini? Baotala partout na monde, bokoyebisa bango nini na likambo ekomeli bino, mama? Tomba voi. So bana na makoki basungi so bandeko na bango, Nzambe bana apambola bango. Papa, yo olobi nini? Bonga obika oyo motema mwaka aza makoki asunga biso, asungi biso ata mwa studio kaka, tobokola mwana ataka mwa moke, balibanda eza. Bandeko mpe bazotala biso, yo mpe ndeko mosu oza na problème, ozobela, oza problème nini? Bon, nabetaka bale moko boye, nazokaka na likolo. Lakisa, parce que il faut bamona. Sikoyo soki bapériode oyo nazokaka ekoki mpe bafimba ngai, bandosalanga kwasi. Ozalaka joueur d'équipe nini? Wana ndobetaka na baéquipe kaka baquartier, na bima beta mwa babale kaka ya mwa jeune, abetaka kaka quartier kaka. Natuta na moninga na ngai genou, après na retour nazalaki mikuwa, esali nga mpasi. Après ekoki esali nga bakota, mais kauka yango, mais soki apériode yango ekoki nde dérange yanga yati mikolo mpe dérange nga. Mwana siko aza mwana ni mwasi, mobali? Pardon, bolimbisi, tobi azotete dede ta zwa mpe elongi bamona mpeke no ndeni ndeko mpenza aza na posa lisungi. Akangi libele makasi. Ok, nakanisi bandeko balandi bino, bayoki. Toza biso na biso, tolingi kaka tosunganaka. So mwa moke ezali mpona mingi mpona mwana. Omoni mpe yo mo papa oza na mpasi. Soki ozalaki ata oza na mpasi te, na mpasi likambo te. Oyo osombela mwana ta lipa na ntongo, opesi pa mama, opesi bino na nkombo ya Yesu Kristu, na bolingo ya Nzambe. Bopambola bato mpe misusu baleka basunga bino mpe lokola biso mpe akotutama asunga bino mpo tobatela mpe mwana na biso. Amen, merci. Obi komona ni? Emelia. Emelia ya komona ni? Yves. Sawa. Mwana Samuel. Mwana Samuel, eh? Atondo mingi. So Nzambe asungi, toleka lisusu, toyeba nini tokosala mpona bino. Lelo tolekaki kaka par hasard, hein? Tozoluka mpe ndeko na bino mama Sandra oyo toyebisa bino, parce tozoluka kaka naye likambo te, tolekela bino. Nzambe abatela bino, abatela Sandra. Bobosalaka nde kosambela te. Namoni ko ndeko mpo oza na chapelet wana. Bosambelaka wa, bosambela. Merci beaucoup, Nzambe apamba. Toleka. Bwana.